Mbote, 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 balandi ya Miss Elongation. Merci beaucoup na confiance bopesa biso eh, tobi chaque tongo chaque matinale tobandolobaka mwa eloko chaque matinale tobandolobaka mwa eloko vedi bosupporte biso na makelele ya ya mituka ezoleka bosupporte biso chaque ntongo tobanda olobaka mwa eloko bandeko. Merci na confiance bopesaka biso. Merci na baye basabona na etando wa Miss Elongation. Baoyo mpe nanu bosabona te, bo hésite te ya kosabone, bosabone massivement, esala biso ka bien. Bandeko, botala na nsima na nga, botala bafeuille ya nzete, botala oyo wana eza vert, oyo koto ekomi orange. Ça veut dire tochange saison. Nzambe aza monene mingimingi na bato oyo basalaka bato mabe. Ntango ozozwa likanisi ya kosala moto mabe, banga ta monene ya Nzambe. Bandeko, banga ta monene ya Nzambe, esalaka bien. Bota feuille ya nzete nde echange na nsima na nga. Oyo mosusu eza bafeuille vert verte, oyo wana mosusu wana eza orange. Donc ezalaki mpe vert, mais echange ekomi orange. Cela veut dire tozokota saison ya sika. Nzambe aza monene. Après kokoma orange, ekokauka. Soki ekauki, ale ebandi kokweya. Ere ebanda kokweya, ale nzete etikali mutax. Arbre etikalaka mutax ka nde babota yango. Mpo nini? Malili ebandi. Malili teme eleka makasi mingi, ezikisaka bafeuille ya nzete lokola kutu nzete bapelisi yango moto. Me bapelisi yango moto te, malili, malili kasi yayo olimbisi bato. Malili ezikisi bafeuille ya nzete. Nasimbi telefone na maboko, bolimbisi bandeko. Lelo toye kolobaka moloko concernant mutuka nekamba, concernant problème oyo ya sœur na biso Ariachou. Lobi video ekataki. Bandeko na ngai, naye opesa conseil na semeki ya Ariachou. Mama, ata kutu olinga, ata ku famille ya papa Mike boza bolingo na Ariachou te, vie ya babase na ye azosala na internet ezosambwisa famille na bino. Mama, oyo osalaki na live ya mama Bipwepwe, oyo intervenaki mpo na Riti Bote, fallait pas osala bongo yaya, fallait pas osala bongo. Yo mpenza oyaki lokola juge ko okati makambo. Yo mpenza oyaki kotalisa ke Ariachou aza mabe makasi. Donc yo seme eleki ya papa Mike, otrahir famille bien bien bien. Yo mpenza yo oye koconfirme ke na libala yango ya Ariachou, abala, azalaka na kimia te na libala yango. Ocomprendre? Semeki leki ya papa Mike, osalaki mabe. Babi famille, ata mabe ezali malamu, biso na biso bato ya famille tobomana te. Mais moto ya libanda nde soki aye koluka biso na makambo, biso nde toke kobundisa moto ya libanda. Ya biso na biso na kati ya famille tobomana? Ozo comprendre? Donc intervention na yo, yo mpenza oyaki kokata makambo nyonso tu. Yo olakisi mpenza ke Ariachou bolinga ye te na famille na bino. Ariachou na libala yango aza na kimia te na libala yango. Osali mabe makasi. Fayaki ntango babengaki yo, ah, yo olobaka: "Ah, Rich Vote, ah, wana eza makambo na bino ya kicamaraderie na bino, ngai na okota yango te." Mpo na image mpe ya papa Mike, omoni, mpo na kogarde mpe image ya papa Mike. Oyebi no ke Ariachou aa na ye na maturité te. Ariachou aza na ye. Malili ebandi awa bandeko, botane mingi ebima.